j'ai les shows ba monétariser chaîne ne ya YouTube alauki bon j'ai la comme mbongo chaîne na sika akomozwa mbongo alauki bino pe bandeko soki basalela o chaîne na mutu keba ekokokangama olobi YouTube mutasali yango bolanda bien chaîne ya Kenny pia na bakangi yango asalango ye moko te basala boye baeda ye boye batresi mbelenga pe baleka na kati chaîne ya GL Show batresi mbelenga baleka batu musu pe baleka chaîne ya Leketsu ba chaîne ebele soko salango yo moko te bosala na moto oshanza ba mot de passe oshanza soki nini me keba bakoko récupérer chaîne oyebi te pe okoki te luka moyen oyekola ndenge bakoko récupérer chaîne au grand jamais kosécuriser chaîne problème eza te me ba récupérer yango te surtout mutu wana soki aza malin ya kosakana te oyo nazoyebisa bino botalaka bien bachaîne oyo ezokangama bato wana basalango bango moko te alors GL Show ya lauki mais bon yaza mwanaki mpumbulu biloko alobaka toyokaka mais eza kaka mwanaki mpumbulu mutu azoloba boyoka ta moke ongana ye todiskite bolanda bomonaki papa robo azoloba mpona koloba te soki boyoki parti oyo nsima bokei na chaîne na ye bokoyoka oyo alaukili ye moko bokokamwa nazotinda bino te po afulama elobi ye moko alobi aponama bapona ye beaucoup sont élits non bon ye mutu alobi yango bien mbote bapapa bamama bandeko mbote barando na barandonete mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na babebe mbote ba Sainte Anuarite Sainte Thérèse Sainte Ingrid Kabongo mwana kimpumbulu tu parles beaucoup comme un porqueo mwana kimpumbulu tu parles beaucoup comme un porqueo na bana classe tozanga bona polémique ya msuna 4e primaire tom so to discuter na 4e primaire na to lingana a voyage agenda potonga atika mais mso akana ka mwana tilelo akapati lo commentaire amabi wana yozo imagine pesi ko banga tilelo tous les yuma là ba banga nga tika mangongo tous les gens bakena ko commenter ma bine ba page na nga place ba chef photo nga ba pingi azana posa asala tunga na mona commentaire ne pona décourager na laisser ah bon mais sikoyo jamais la terre câble la capacité na la charité mangungu na yo la chakati si papa nga ibisanga eloko nyos no jona difficulté za kelengi pona kulia mais yo zona difficulté ne tout zona difficulté za kelengi pona yo ba fula yo na Karen yo zona bopete et puis kolina kozama kama na bopete pour mokili ya pasi wana yebani pona yo no mokili elengi na yeso mokili ya fasi ezelengi Jésus mwana nzayo mwana kimpumbulu nini équipe na équipe nationale ba mama ni kelo au soutenir yo ayoki ba idée na yo atali makambulo amoni de traîner habité ozara pena ba idée yo fo Gauthier na mascotte a tout dit ce temps sur Gauthier mascotte ah bon autant aussi peut Gauthier mascotte pas comprendre ba idée na yo il faut en la tête voilà voilà comme ce que tu parles avec le producteur au son amour pas yebi makambwana ce que soane nini ya onga pena tuna chaque jour quand je parle avec Gauthier mascotte il faut na retenir le kasika elo ne sigwana bongo yo kimpumbulu le génie yo kimpumbulu
aibo panza mutu. Surtout ya Kimpombolo. Millionnaire, il y a 100 yango yo mwana Kimpombolo, pourquoi zaka sir na yo boy? Sir leka olobaka trop, mosala ka rien. To mona na biso eloko te. Eloko nini etinda kozala sir? Olingo lakisa biso kaka yo nde ba senta ou bien eloko ni? Loba nano? Beaucoup sont appelés, mais peu kagade basa élu. Donc yo za élu. Beaucoup sont appelés, donc ils sont belés tout ça la YouTube. Mais le peu au bon ça là, après YouTube, ils ont garder ce qu'on dit dans la statue, dans la star, aller langue. Mais yo les langues, je vous informe. Parce que beaucoup nous sommes appelés. Oui. Tout le monde a téléphone, mettre esprit mawa, tout et tout. Deux NG. Aujourd'hui, si tu vas dans l'offre, la site n'a pas parlé, maman, tu dors, réveille-toi. Mwana Kimpombolo, bongo nga pe na eli ou bien ndenge. O mona ndenge na makambo nga na osala. Osa ko évoluer te. Osa le fort. Azo évoluer te. Ambo. Ndenge na sala ni siko. Moi, sala ka eloko eza possible pour. Ndenge na obi mo na transport na komi ana point après ana za moto na koti. Oui, nga pe na tambula na train, na voiture. Eloko mo ke eloko eza impossible mais na mekango. Ambo. Na kokia ngote tam suna koma na la moitié na. Na mega ola mamfumbo mena ko gade. Comprendre. Na comprendre. Non, nga na désespéré. Taka na fuati na kezo gote master. Taka na fuati na kezo ve gote. Mais on peut se nier. Ti film ma Netflix et puis combien de années vinga. Ya Kimpombolo, rien du tout, on s'en a rien. Mwana Kimpombolo, tu parles trop comme un perroquet. Un perroquet. Non, non, je désespéré. Bandeko, boyoki binomoko. Jaël, vraiment, en tout cas, botala bien. Amemaka biso na nini. Ti abima mwana Kimpombolo ka. Azoloba alobaka asalaka rien. Rien du tout. Nzembo ayemba ya yete. Ezali ya Prince El Matador leki na ye. Pana bango batu bayembaka ezali Prince El Matador yende amipesa penza na miziki. Mama na ye Champagne ye amipesa na miziki. Mama Kulutu na ye ayembaka kaka soka zonika kuanga. Ana Lukoki oya bengaka mama. Mais Jaël apesa mana nini? Naebike. Aya ye moko na Congo ayebisa biso oyo ye akokaka. Ayibaka kaka mayele ya batu. Avandaka kaka na batwa mayele. Na famille na ye kaka Kimpombolo. Aloba na biso vérité. Bon, vérité nyonso te. Akosa biso aza siko na pays francophone, yazali anglophone. Alobaka anglais. Azako loba na biso tout le temps parti anglais. Wana ba Freddy Yakime. Azobondela Jaël. Yoka ba anglais. Kotata na nini yo muta ya ba anglophone. Oningo saka na biso wana seki. Siko ya zonga na pays anglophone akoma francophone. Bandeko. Jaël akomemela biso nini? Na Congo amemi anglophone. Azongi na mboka ya banglophone akomi francophone. Siko aninga zonga Congo aninga koma kikongophone. Abando teka makala. Donc, mutu moko kaka a tourné a signé contrat na Netflix. Bandeko, Netflix ezeloka mukete. Eza neti kaka ba Hollywood na mukola lelo. Ba film belé au totali 2021-2022 ya batuana. Siko ye asina contrat na bango. Atabino mogo. Tondima ki liboso pona kondima. Poza membre équipe nationale. Mais lokola tomoni tournage bandako salama al mikola lobeko bima c'est leka eleka. Akelu bwaku abeti 6 mois
3 mois ferme ou bien 4 mois ferme mosusu etikali avec Sirsi ningo sila faza siko 10 jours akende Congo. Ale abimiseli biso susu Gauthier Mascotte producteur. Gauthier Mascotte ye wana kaka akendaki pa la baronne akoma producteur manager. Ye wana kaka akendaki pa ya Gloria Olangi akoma producteur manager. Sikoyo ye wana kaka azapa ya Jael Show akomi manager producteur. Nazo dutete. Eloko nde na moni pa ya Jael soki simbi seke foko baksa ne eloko moko. Poto yebi Gauthier Mascotte na Marie Misamo. Alors azalaki pe ne eloko ne moko. Mais bon, wana problème ezate. Wana eza makambo na bango. Mais Jael Show mwanaki mpumbulu. Bandeko. Siti ya liboso aloba. Ndengi kaka nzembu patron na ye l'écran mopa wayemba. Mwanaki mpumbulu tu parles beaucoup comme un perroquet. Olingi nini utan équipe nationale. Lelo oyo koma na yo mwanaki mpumbulu. Ozalano deja mwanaki mpumbulu. Bandakala. Mais oyoyo azo memela biso nini. Mais ça intéressant. Ngana sepela kotala ye. Po ndenga zo loba bongo. Nga esalanga moi bien. Bon, esalanga bien te ndenga loba ba n'importe quoi. Mais esalanga bien na yo kata mongongo na ye. Na mona kapé site na ezo sala. Ça fait du bien. Mais bon, bandeko, to sani. Jael aponi ba nzela wana. Ah, Jael. Alobisi kwa atindi Cynthia Wadol a encouragé à la site. Ngai. Bon, na olobate pour baza biso équipe nationale. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyos Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss de boss, il y a ni à danger. Donc, Maxime Tolo Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama, on a rosa ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyos Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss de boss, il y a ni à danger. Donc, Maxime Tolo Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama, on a rosa ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyos Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama.
Bonjour, na balinga kelenge ya combat, congolais TV vraiment. Ngamu la zana, chaîne na chaque kitoko, ya boss na so jipe kia mata ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba samta lo la zaki. Bu, ya boss na biso jipe kia ma, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu vas mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa ni saote. Donc on a quoi que les katé sana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.